prophète Simon Kimango a koufa ki pour l'intérêt à peuple Zaïrois. Patrice Emery Lumumba a koufa ki pour l'intérêt et à peuple Zaïrois. Tout sangana to bunda. Lelo tomoni peto ye biba oyo baza kote kakongo Bandimi konyo kola biso ba livre biso pa bapaya Bandimi konyo kola biso kaka pona bentere na bango Ba prefere kota le bango mabumu kasi mawa pepete Kasi bazali komona Zaïrois zolela etali bango te Zaïrois azovana na mboka na ye lokola refugie Mota kosungae azali ter Soa disant bande konae Bakuma bako la bo ya ba rwande Kotala ya bango mabuni Iso bako mbata toza koluka Ndere general ya bana kongo Iso toza koluka Ndere general ya bana kongo Toza koluka Ndere general ya bana kongo Iso toza koluka Ndere general ya bana kongo Toza koluka Ndere general ya bana kongo Iso ba resisto toza koluka Ndere general ya bana kongo Toza koluka Ndere general Ya bana kongo ina za koluka ndere general ya bana kongo za koluka ndere general ya bana kongo biso ba resistant tozali koluka ne intérêt général ya peuple congolais bituma o tozali kobunda ezali pona intérêt ya kongo mobimba ya peuple zaïrois tozali kobunda pona intérêt ya bato moko boye kasi pona intérêt ya mboka mobimba esengo na biso ekozala lobi komona mwana Zaïre azali kovivre à l'aise na mboka na ye asala nyonso alingi yango nde bitumba na biso biso ba résistant esi tolobaki toko résister jusqu'à la libération toko pesa tante na bakolabo baya koditeur biso Biso ba resistant toza koluka Ndere general ya bana kongo Toza koluka Ndere general ya bana kongo Biso ba combattant toza koluka Ndere general ya bana kongo Toza koluka Ndere general ya bana kongo Ngai naza koluka Ndere general ya bana kongo Naza koluka Ndere general ya bana kongo Biso toza koluka Ndere general Ya bana kongo toza koluka Ndere general ya bana kongo Namoni ba musicien balobi baye kobeta musique na poto Bana kongo ya solo batelemi balobi te trop c'est trop Bokobeta te Ba musicien balobi wana ezali musala na bango bayesaka ba famille na bango na musala wana Batali ya bango ba intérêt Mais batali intérêt ya peuple congolais te oyo bazali na misala te kulia na pasi kolala na pasi courant ezali te mai na pasi makamu nyonso na pasi nanya kolobela bango nanya kotala kana bango ba musicien batali ya bango ba intérêt mais intérêt ya peuple congolais etali bango te balakisi biso clair que Pasi ya bandeko na biso etali bango te yango tolobi pa de makine biso toza koluka ndere general ya bana kongo toza koluka ndere general ya bana biso bakombatan toza koluka ndere general ya bana kongo toza koluka ndere general ya bana kongo biso toza koluka ndere general ya bana kongo toza koluka ndere general ya bana biso ba resistant toza koluka ndere general ya bana kongo toza koluka ndere general ya bana kongo biso ba resistant tozali koluka nde intérêt ya peuple Zaïrois intérêt ya mboka mobimba tokolinga te tomona mutu to groupe ya bato bazali koluka ba intérêt na bango likolo na biso peuple Zaïrois tokondima yango te biso tondimi komona pasi mpona intérêt ya mboka mobimba e non intérêt ya mutu moko
bino ba oyo bozali kolanda ba musicien bazali nde koseka bino po ntango bazali koya kodistraire bino bayeba su bambongo na bino bango bazongi na bandako na bango bana na bango bazotanga malamu bazolia malamu bazolala malamu me yo oyo okendaki kosoutenir ye okozonga na ndako ntango mosusu eloko ya kolia ezali te ya kofuta ndako ezali te me bato oyo okendai kosoutenir bazali kalme na bandako na bango tosangana tobunda mpona tolibere mboka na biso mpona intere general ya peuple zaewa biso toza koluka nde general ya bana kongo toza koluka nde general ya bana biso bakombata toza koluka nde general ya bana kongo toza koluka nde general ya bana kongo biso toza koluka nde general ya bana kongo toza koluka nde general ya bana biso ba resistant toza koluka nde general ya bana ebele balingi kongo etikala na pasi mpe peuple ezairois atikala kaka na pasi lokola bango bazoyiba mbongo ya mboka peuple ezairois atikala kokelela bango bamonana dani.